et azonga benginga ne to kutane siko en face boye ando ibisanga tana mona ki nze moment botiaki na statue ozali na studio zo na parce que il y a amour de ma vie nze ande ibisanga bon à partir nze mona nze mona otindela ngango ayoki yango pe era ayoki yango ayebisinga yi to kutana na studio na sango pa Junior Kadia na ma pambola Junior Kadia donc to kepa na ye à partir de Junior to komi wana allez il y a déjà à maîtriser les enzymes et donc les gens disent ça moi on a à côté na Camille Bandoui mama ah ngas ko na mutu na bika we manzembo yemoko après yemoko ayo we basu mon frère bless nzemo foto ma biso mbale OK mon histoire ni ngazali ah frère nzemo on habite ma biso mbale pour nga s'attendait que peut-être ça we mango comme na groupe na e peut-être à proposer à groupe na e ou soit ta chanter belé au bar bana déjà yamo zo mona na pambola ke mingi de faux amusa na nzambe pour penser na likanisi basé belete tout quand makambo tout sur lelo ya nzembo ya amour de ma vie lelo bato belé bazalaka nanga mais ba yebaka importance nanga te ba mais ngo pe yebisanga ah papa to pendant longtemps mais to yeba kité que oza na ba biloko boye na kati nayo donc pona ko loba ke il faut analyse lo ba frère meka nga monanga nzama pambola yebisika zali natanga bampaka basila posa ya mokili batikala na posa moko kumamela nkolo yesu balingi tokokana na yo ndenge bokokanaka bilongi yo na bayekoli yango juda bateka yo ambrasaka yo parolier eza mosala oyo nzambe apesanga mpo na ndimango parce que nakoma banzembo donc voilà donc omoni babiloko mosusu eza tomona ngo mingi na mokili mais nzoka nde parole eza na nzambe eza na yesu donc parolier eza nango eloko moko extraordinaire eza kaka nde mutu oyo aza na liloba azosala liloba na ekoma bato mosusu banda koexploite yango Mbonda Rock, un single King Kulu des ancêtres. Un nouveau concept, l'esprit avec une idéologie nouvelle. Toujours chic, toujours rebelle. Une production signée Clam Franchi Dr. Dre. Management Spadjari Tembo et Henri Banga. La Cosa Nostra. Mbonda Rock, c'est du vrai, c'est du lourd et c'est original. 100% Paris, Jet Set, Mbonda Rock, c'est de l'innovation. L'homme du pétage. Et puis, on a animé l'eau, c'est que l'eau a FP Service, la nouvelle structure de vente d'accessoires des téléphones, matériel informatique, ordinateurs et des réparations des téléphones mobiles et ordinateurs portables. FP Service, pour vos accessoires, clés USB, anti-casse, écouteurs, chargeurs, changement d'écran des téléphones, vente des téléphones d'occasion, ordinateurs portables et autres appareils d'occasion. Rendez-vous au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, métro Porte de Paris. Il y aura un numéro là-bas. Koura TT numéro 1. Plus 33 75 31 075 33. Bon, passez n'y a commis 075 quasi France. Na Kinshasa 75. Donc on a plus 33 075 31 22 928. Et L5 Travaux, le professionnel du bâtiment. Pour tous travaux de VMC, ventilation et ramonage, électricité, manutention de moteurs VMC, des spécialistes véritables et professionnels à votre service. Infoline et commande au 06 48 22 96 53. Et L5 Travaux, le pro du bâtiment, au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis. Métro,
Saint-Denis, porte de Paris, ligne 13. Et L5 Travaux, Kisalou na Kisalou, Moana Kekete. Bonjour, bonsoir, shalom, peuple de Dieu, vous qui aimez beaucoup suivre votre émission Gospel Plus. Je suis très heureuse et très contente de savoir que vous êtes là vraiment très nombreux devant vos postes téléviseurs, devant vos téléphones, devant vos ordinateurs pour nous suivre. Merci beaucoup pour votre fidélité, merci de nous faire confiance. On est là pour vous servir. Le but est Gospel Plus partout dans le monde, Gospel Plus El Paris. Nous sommes là pour vous servir vraiment. Merci de nous suivre vraiment ici dans la radio. Faites des disciples, télévision et pourquoi pas aussi dans Image Pro TV. Nous travaillons en collaboration. Et moi, votre humble servante Marie Kapinga, je suis là pour vous faire plaisir. Je suis là pour vous quoi, avec mon invité d'aujourd'hui. Mon invité, Lelo Tokomekempe Koutounae, ba question bele toyeba Azanani, toyeba Aoutawapi. Toyeba Abanda Musique Ndengeni, mon invité déjà, il est là, c'est un parolier. Hein? C'est un parolier, tu retournes un peu, Aza Ayembaka, Aza parolier, Ate Rapé, tu retournes à la question, on a vraiment à répondre. J'ai dit déjà un grand merci, na Batunyo so Baza vraiment branché, vraiment, déjà confiance, vraiment, mais sans plus tarder, quand on a l'Obaka, Maloba Mingite, Bissonde Moussala, je vais vous présenter mon invité de cet après-midi, le frère Blaise Binda, que je dis shalom papa Blaise. Shalom maman. Shalom Kapi. Boni papa Kimia. Kimia nangolo nzambe. Donc naza bien ndingozo monanga. Ah oui. Merci beaucoup papa. Pesa mbote na bana fête des disciples télévision na bana ya Image Pro TV ba oyo ba sepela kana émission Gospel Plus. Pesa bango mbote baza kolanda. Nzamba pambola bino nyonso bo vandi na ba kiti boza place nyonso bozali pendant la émission oyo. Bana le feu des disciples. Bino nyonso nzamba pambola bino na yebi ke bo passer moment va bien. Dans la émission, on passe toujours dans l'émission Le Feu des disciples. Ok, merci beaucoup Papa Blaise. Papa Blaise, on a koyobo malamu, mais bandeko obazo landayo, ebio penza peut-être malamu, te ba monsieur super ba yebio, mais ce qui te koye ba Papa Blaise, okope sa biso moi biographie na yo na mukuse to ba Papa Blaise, azanani Papa Blaise, aza marié Papa Blaise. En tout cas, ce okoko se présenter na mukuse na ba téléspectateurs na biso obazali kolandayo. Oui, Papa Blaise Binda azali serviteur de Dieu, azali moyembi nankolo, azali parolier pe ndenge utiko loba na introduction. Donc biographie na ngai na botami na Kinshasa, nazali na koli na Kinshasa, na passé pe temps na mingi na poto, na yambi Yesu awa na poto, na Kinshasa nazaki tenter ya ko kutana Nzambe. Nzambe okutana nga na poto, et eza grâce moko particulière. Et voilà, et puis à partir de Kokuta Naye, nde na bandi pe kosalela ye na kati ya église, ti lelo naza na kati tonga, na servir toujours en tant que moyembi naye, mobuma mel naye. Et puis de temps en temps, le col a disciple nyonso na prêcha rappel le banaye, et puis na sala nyonso oyo ya sengiso to sala. Ok, merci beaucoup Papa Blaise. Papa Blaise, ce qui te ko bande un peu toye, Papa Blaise andimela Nzambe na anenini. Bon, moi, andimela Nzambe na otoloba na poto, précisément en Russie, parce que za mboka on a les kaka. Dans les circonstances, peut-être des témoignages, je vais témoigner plus tard, même sur la émission Sima, sur le PC n'a pas grâce, il a témoigné pour les mboka tena lingana zala, et ça là que na banzela quand tu yaka, na retomber. Oluka kanzela poto. Bon, oluka pena zela poto tena koloba, parce que ezaki oluka tena ezaki ko yande na poto ezaki transit. Ok. Donc transit, ndé à partir à transit, et bah c'est une complication ça les maginde wana. Ngana tikali pona peut-être na baki mona otikala pona quelques jours. Et je m'attends. Donc, ils allaient qui m'ont calme en Zambie. Et puis, à partir de là, ils m'attendent. Bon, témoin, ils ont ma Kassimbo. Pour qu'on me tourne la question, année. Donc, année, ils allaient en 98, na kutana Yesu. Mais, on a commencé en 97. Donc, une année après, na eko ndimela Yesu. Et puis, à partir de là, na eko taper na maman Zambie. Donc,
nazalaki penza na Kinshasa nazalaki penza nayebaki penza Nzambe te. À l'époque c'était pas vraiment ma vie quoi. Et puis na s'attendaka nango te et ba projet on azalaki nango na mutu makanisa ngezalaki que bon comme naiki plus kolinga musique na sona na poto na ko sakare na nga solo pour nazo commander banzembo déjà à partir déjà na musique mokili tout ça et na comme na poto na donc ozalaka na musique profane. Bon bien sûr na musique profane nazalaki pena pratiquante mais nazalaki ko participer na ba texte nanga na komela bandeko ba donc obanda na donc ozala parolier depuis kala depuis moi na nga na ndi ko komanze mon âge je crois na ba 11 ans. 11 ans bon na ba groupe amical ba quartier tout ça évolution et on memangati après kokola na ba groupe ba quartier exactement trop na Kinshasa à l'époque na bisombo le ba orchestre za bien trotté tant biso kokola ba orchestre za presque ba quartier nyonso alors nga na ki wana comme na timide na penza ko yemba te na ba orchestre donc ça sala que na zo sangisa mingi bandeko ebele ba otala nga ba ebi ozala na bango na bomwana ba kuma pe ko beta pe na ba groupe ebele donc to ko mona zo bengisa bango na ndako ba guitariste ndé place na yebo la musique na yebo la musique pas na biso donc soki ba ba yewana na luki moi quelque chose na pesi bango to répéter nga zo banze mona tia ba cassette ba misu ba memi on ba groupe ba misu pe tirala na ngai petit na projet na ngeza ki ndé na sala carré na nga na poto déjà ni na poto zaki déjà donc projet poto zalaka déjà donc pour grand frère na nga zalaka awa déjà na saluer grand Jean Olisiku azaki de ça ba démarche pour na poto donc ça dit que à partir wana azaki de bongama na sala carrière na poto nengo sango na Kinshasa te nzoka ni Nzambe azaki na plan na ye koya na nga na lingana ya na komi na kangami na Russie kuna après na ko ndimela Nzambe pour na ba circonstances ezaki moi trop ezaki ba circonstances nini o esala ki papa Blaise à croire ce qu'on na Jésus Christ. Bon déjà tout côté na moi témoin Jango. Oui. Donc parce que il a fait des disciples télévision par rapport il y a témoignage no bandeko bazola na biso pe ba koki kozala édifier et on vraiment occuper sa biso témoignage ezaki na circonstances nini papa Blaise Binda à se convertir. Bon liboso ezalaki na komi na transit na Russie et na Kiti ezalaki transit à 4 heures. Na 4 heures wana fallait na pema na zela avion na pour la France na France donc il na aéroflot avion ba russe et au Kiti wana obi passeport na biso to ça l'avion na ba chef changer pour photo tout ça ba tout ba immigration ba tala ki momona ki passeport na zaki ngate ba bi bon ndenge za boye passeport les a yote ba zinga ba kangi ngai ko kan ba kangi ngai au lieu ba changai na soit na détention moko boye bango ba tikinga juste quand na salle d'attente na aéroport bazu ba mikana na nga tout nyonso tout ba kena nga na tikala ki wana na zolo mais na sala sikoni mo na moyebi pe lango te na be critique na bango pe na be otanga te et ça dit que et ça qui nga un peu mobulu et puis à l'époque ba noir bazaka troté ne wana tout ça na somo na mindele donc kozo mo ko tuna nani te na bumela ki tellement ba 1 heure 2 heures na mona motazo ya te ba to ba lukanga ninga manu lukasko so na tuna ta mutu et ça ils ont ngaton ndé à partir wana na comprendre que était na za penza siko na mobulu bon à l'époque pesa ba téléphone loko lelo te obenga donc bandeko ba bega ki ba ozelanga na aéroport na France bon nga na tikali wana na ibité ba osanga nini na bon pesa air nga vol fallait kinde ki nga na tikali Otira na tikali wana na bandi kotambola moni ndeko moko boye ezalaki je crois ivoirien comme azaki noir na s'approcher vers ye na tuni mais ndenge ni wote ngazo ke Dubaï mais nga bakanginga awa ba zubu bilongo na abia ninga ba tio boye awa c'est que passeport on ezaki ya bien te ba sala boye donc ba otiko awa timu ko le vol oyo kozonga mponga na matanga na Burkina Faso. OK. Kozonga le vol oyo kozonga mboka wana nde ba kozongi sokuna donc oyo ezalako prison mo bimango le ce qu'on a vivre ndenge ne te obandaka boye bango otiko soko obando senga ka bilo oliawa donc c'était compliqué pour moi na banda wana type butu tongo etani na bunda siko wana na croyant te zako ndima nzambe te na ba fumer ko sakana te ba cigarette na zo fumer et ça dit que na bimbo elle moko na na vitamine oh na otala siko na zana motute na mona siko importance nzambe ah ouais à partir wana awe comme likambo ya nzambe parce que na kutuna nani naza na mbongo obengela bandi côté pour kuna zaki ba jeto faut ba jeto pour benga à l'époque téléphone fixe portable la quitté c'est comme na comment singa ba mbongo wana na kati aéroport donc pona so ba jeto bazo pesa nga pété bilo ko lia faut singa et ça la nga pena mobulu
après au sala que na ke na la muki na tongo na la lekutra na sewana place ko la lisate on a peine hiver malin les ara hiver te heureusement zaki na été zaki ba juillet été makasi moi makasi butu ku tezo koma no kite nazo koma mais wana e poto sika na comporte mais butu zo combattre ndengeni tout deba 23h et au sala qui appartient wana ni na ko prier na bani prier na ngali boso na sala ya mwana na lobité a fonzambe na kota pena na ba toilette na fukama penza bando senga nzambe ya binzambe soki penza existaka na yabi ke osala ka miracle sala nga miracle na posa soki ata bazongisa nga na mboka nanga nazongisa nga na mboka na te na wuti parce na yabi mutu te na yabi te nekozala ndenge nini kuna bato pe batiki nga kuna aéroport bayebi nga tike so bakangi nga na bondele pa nzambe na ye omona miracle nzambe le premier miracle nanga pe na mona nzambe mwana na bisoki penza existaka sala eloko moko ngai na bima awa c'était ni nanga na kiti na kuta na mutu moko na yebisi ke mutu na ayoki avait expliqué le kamwana avec nga mari bon ningi zana il faut tout le place au bimela na bito bima ndenge na aéroport à poto na mona na kuta mutabima bando tambula na ye zaki pe na transit to tambula na ye to moni place te bisinga papa na minute na mutu na mona place au bimela te bon bana kaka wa ponga fona kende na tikala wana bon nazo croire na prière na salaki na binzambe ya kusala miracle na yego koma wana zo so na nzambe lokola boya na kumisiko po masa na ko minzambe na mito zo mona mutu zo lo bana nzambe boya oui ozana mutu te donc voilà na yego bima na komi place moko na tongo wana ko bato basike bilete bato bazo kota place basa ba checking bato zo laksa ba passeport bazo kota ngai siko na tellement na kati molongwa bato zo ya moi si mozaki na kati ya cabine azo checker ba passeport atali ba leki tout ça nga siko na telemi wana siko barrage mo zalaki wana so mutaleki et qui mutaleki avant mutaleki tomba mutaleki ki ekangami siko na bito siko reni moi ça sala so final bouton mabe et barrage on etikala ofungama nga siko ekangami te nga siko na leki te pona yebi pa na okende te na monaki ba douane mo bazalaki wana we ba douane te nazo baka bambila et tout na bango peut-être bako ba sort nanga et na komi kuna ko bima na bimi wana boye moi ça na siko amonaki nga ite et na komi kuna na mino tuna wadonye ngo ba question boye bazo comprendre pe langue na olo bato bazo tuna wana na français bazo comprendre te après bazo tuna bazo sola na anglais bon nga pe anglais na comprendre bien te et ça ce qu'on a dit bon ba bisi na bina zonga parce que na tika surtout ba cigarette na orekete ka ba cigarette na tika tala mwini na zongi la ba cigarette en tout cas la diable na bina zonga ba chimbok na yemela chimbok nanga et na zonga boye moi c'est na siko baresi ko nzeko kanga abisinga ozo kendo apinga bita na uta ikuna na olo basiko na basini ko na uta ikuna na kati yesu ka kanzinga na uti kote musu na kota libanda azungisinga pa badonye bazunga siko babimisinga oninga na bima na aéroport babimisinga siko babimisinga pe na so bateka na bimi na okasa na komba ezaki ba vitre siko na moni ba bâtiment na moni ba bâtiment na moni ba taxi na bi na libanda ti est-ce que na libanda na bimi peza bona ba ni efungami na bimi ba portier efungami na bimi bona tête peza na libanda si on a obanga okende peut-être ba caméra ezotala nga bingo ye photo sikato obanga na zongi na nga suna kati après mo senga bato na bazongi sanga pona ya tiki sac na ngai ezali ba cigarette biloko na ngatu bato mpe balingi so zongi sanga teti na tikali wana na okutana pe na ngolo bagaga clochard na ibi mutu mo azaki pe bizarre boy abandi sola na ngai tout ça na kanga mina mutu ani mutu sanga na matana bus to mati na bus to kenaye ko kento kindaki wana to kendi après sali que na ko se rappeler grand frère nanga pesa ngai adresse moko boye parce que na cousin nanga grand frère nanga musuza ko bana na Russie azikenda kuna ni yakena ni kala tout ça ngai même pas na contact na mais grand frère nanga o ya bingisa nga apesa ngai lettre moko o tsiki na ko koma na aéroport peut-être ko ya ko talanga ozomona ba abusa na ko beta tour pa na ko na 4 heures ya nini ya transit na zisi ko papier mozaki nanga na poche na tali bona moni siko adresse wana adresse mo comment il adresse na nzambe kama tasala biloko wana bon ti usala ki bon bref il sola ki mo mulai na la penza libanda na utambola na zo balika mo sala ti penso ibate na matavu na usala ni ti tongo etani esprit mo usala ki na telemisa taxi na telemisi taxi ya liboso et telemita bale telemi na laxi papier na siko batali boye po bango ba lettre ça on était bisoté donc ba lettre mo ba luka ba etala likolo tout ça mais à comprendre quand même bango a bisinga matana mati bon mon pesate na bia moto kindeka donc adresse qui vrai
to compétit na place ango to kiti boye na tongo na mon de noir mo bazo tambola boye ba démarche ba congolais oh za ba congolais le ville en site ville ango mitiche comme on ango ezaki ba congolais bazaki mo trou na bengi bango na bia na bengi bango monsieur parce que batalinga bo bien c'est boza ba comme bazairwa ou to bazairwa ah boya nan baye wana bo na nous expliquer on était na zulu ka grand frère na moi avant na comme na Jean-Marie dis mais to yebi avant na côté motema ekiti monisiko miracle liboso nzamba sala en tout cas vous comprenez wana vraiment ezalaki siko pona ni na ngai déjà na mona miracle nzambe na sala ka vu parce que la nzambe soki obimisi na place pona ngazaki incroyable impossible na osalela OK na kotika parce que nzako ndima ma nzambe tenaki pena contre donc oba bunisa ba ka nzambe wana soki moto ba nzambe ngazaki ko telemela wana ngo sala na tina ba chassa wana OK siko à partir wana bi na sala nzambe veme wika mokiliti na kota pena na débauche service débauche ya kosakana te na kosangana na komina bandeko o bazoteka ba pimbo à l'époque tu vois na koti na kati tout ça tokozwa benga nini ba kotela biso pa ba yanke na ndako pa toteka ba nini na ba benga ba cambriola ki biso oui siko wana siko comme siko deuxième V déjà donc c'est la fable il y a bosso déjà senga nzambe V wana ke nzambe soko bimisinga place oyo na kutana ndeko nanga na osalela yo e osala ke kutana na grand frère mais au misongisi lisusu na makambonga mokili bon zala siko mukusie ba yo côté la bino qu'est-ce qui s'est passé pour frère Blaise Binda à se convertir. Voilà, ba côté le biso wana ba tie biso ba minduki ba kina munduki na bia awa penza sikoyo makambo esili bakangi biso ba ligote biso nto mona film makolo bakangi maboko bakangi minoko mutu mwa lobezate ba bani ko fuye ndako bazui ba biloko ba rozo ya valeur ba ngomba na besoin pimbo siko pimbo wana ngape mna kosimba na bomba ki yango sikoyo na ba toilette ba luki ba moni yango te ti esali ke na ba 5 heures je crois boye wana siko na prier nzambe parce que yobi ke baris ba blagate na beka le levier suki wa kokeni ba beta biso ça c'est pour akena na bango na bando bondela sunzambe binzambe limbisanga na saki veli boso mais nzamba abolingwa non na bimbalo penza soki na biki na liwa na osaela parce que deuxième venanga et puis na saela ki el kaka na moni ba kei ba tiki biso to bunda to bimi to fongoli ba singa wana to longola na après dimanche na ngala boso na église. En tout cas. Dans l'église, dans la moussa à l'époque, passé moi, on a passé Paul. Et à partir de passer pour n'a pas ambassadrice à l'époque, qui chargé d'affaires. Maman Sophie Mouika a Koufatika Bisso. Et même la liberté était au Sambela. Diem tapé sa place nae, tapé sa place nae, nous avons pas pambola nae. Vraiment ils sont mingi. À partir de nae ko ndimela nzambe pe na commencer la nzambe. Amen. En tout cas, vous comprenez vraiment, c'est un témoignage là vraiment. J'espère Balandia Gospel plus bozu par Nabino vraiment parce que malgré notre frère Blaise Binda à Salaï Bavé après Balvanga kokisi yango te mais notre Dieu est riche à bonté là en colère à limbisa ki disusi yango sala que notre frère Blaise Binda abanda ko salela nzambe frère Blaise Binda siko yebisa biso okomaki koyemba ndenge nini bon koyemba ezalaki à partir ya ezaki de donanga parce que ngai ko bon na koloba na passé vie na ngai na koyemba donc mutu moko te oyebinga oazola na émission ebinga moyemba te banda bomwana donc na déranger ba voisin na déranger ba yaya ba misusu mona na ki mutu akobeta ba manzanza tout ça mona makelele ba vie musu ba manzanza na nga ba yebi ba mu ba otala nga ba yebinga ba yebi et puis na bani ko former ba groupe ba orchestre ba quartier donc nga mona voilà non na Kinshasa nous parlons maintenant ya na kende pona koma siko place au commune penda ko yembela nzambe ko koyembela nzambe et ko koma siko à partir ya na mando kende église na Russie bazaki na groupe à louange te bazako betaka mbunda na maboko tout ça bazoyemba après ngai osala kemba en tout cas ezaki pe facilité pona banda koyembela nzambe parce que otalaka na monde pena na kati ya monde depuis ba monde ngazalaki à l'époque ezaki ba monde te que ba misu bazalaka aske na église moko boya azani misu bazalaka kwa kende église osala vina mais nga siko nazaka pena la compter ka mama nzambe te donc ba benga pena na ba antichrist donc mama nzambe zako lobela nga eloko te nazako linga même pas okena to ka na groupe église moko ka wana na Moscou mais na okende te mais osala que na bani okende église na batamaka na ngape bien que baïba ke na yembela nzambe siko pasteur na zaki sanga toujours
ah yo oyembaka mais toyebi kozokoma banzembo bato banzembo wana bazoyemba yango kuna na Moscou mais ndenge nini oyembela nzambe te fo oyembela nzambe parce que on a pena jouer un rôle makasi abisinga bon lukata nzembo moko ya nzambe osala cantique individuel ah na osala ndenge nini na ko bundana je mosusu na ko za nzembo Matou Samuel comme na olinga mingi à l'époque na zi nzembo na moko oyo nzambe bukavanga nzayai wasamona kada nzembo wana na zi nzembo ngo na répétango dimanche na ke na yembi ngo nzembo nga liboso na mena église ngwana et na yembi bato ba sepela pour comme nga déjà na ki na moi babenga oreille musicale pianiste azalaki mais bazo kobeta te parce que bato ba yeba la musique te nga na yebisi bon na pesi ba note a betis ko ba liboso pena ba yoka pena musique zo beta na synthé penza boye voilà correct quoi correct allez sepela ça tellement c'est un abisso wana qui est chargé d'affaires après sa place n'a pas ensemble la mine a sepela kama kasi ba senginga susu dimanche prochain na yemba mususu na yemba nzembo ya kama Matou Samuel olinga frère Matou Samuel makasi à l'époque na banzembo te na ba banzembo nzambe te on a mona cassette na langa nango on a koyi ko la banzembo te ka mwana mokili oyo moki na betis ko wana même album après ça dit que basel bazalaki wana bamoni bongo bayembaka me bayembaka bango te en contacter nga parce que papa ndenge za boye il faut tout ça là oyo yemba na bisto tout ça nze mona to yemba ce qu'on dit ma vox day nazalaki moto masumu na mokili tout ça les répétitions to yembi boye et c'est pelisi bato le pasteur abenga pa na ye abisinga ce qu'on a banda na koma siko leader a groupe à louange wana za ko filmer na oui yango moni nzambe pour utiliser moto ko utiliser ndenge bele donc to minimiser ka bato te pour na ba comportement na bango pasteur wana na banzama pambola ye do a gagner penza âme parce que nga na mutu nanga je m'attendais même pas que na comme à niveau wana ko diriger parce que c'est mes pasteurs nga la filmaka tout le monde a bien na filmer bon mon nga na ko diriger ko tout pour louange on ndenge ni habité papa ngam na ebisio faut no diriger ko pado et loko zo zanga na église ngwana mais comme yo yebi yango na mboka oyo bango tu bayebi yango te sala ngoni na yebi banze mwanzambe te habité ba sero wana ka bakola kisa yo azaka na kondima obike ba sero na peto ke ba lakisinga banze mwanzambe ba louange ba adoration tout ça nga comme nazaki siko déjà na ba mission ba accompagner nga el moko na ba biloko na nga na bengi frère moko azobeta na guitare pe na mokili kaka el ba moni na komi kota nzambe bango tu be ba landinga frère ngwaye to répéter na ye ba louange tout ça na pesi ba sera banzembo comme on a bien obété na pesi mo ba marche na ba note to dimanche to isala boye donc pesa donc na ndinga osakana te après malembe et ko sala partir awana pe na komi ko za gêner ko filmer na komela parce que OK place zo mela boye ozo filmer ba ko mo biso mais yo oyembaka kuna ba master ba mina nga ba ko bazo bisanga okine yemba na église ozo filmer na biso pour ne loko moko soit zoyembela kuna soit otika biso okina mama nzambe bi touchant travail na te moi za Saint Esprit abiso na otika cigarette ne pour cigarette la facilité pour moi oui pour na ko so ko fumer ezaki ya makasi donc tout ayinga ba sérieux wana awe biso ke na ko fumer trop na bi bon je musuka bo to vani na ndeko moko ami na nga to fumer na siko ba cigarette sil na c'est bon na mbongo mona sike nous sommes baptisés moko ake ko somba baptisés ngo bon on appelle ça qui ola somba ba nombre baptisés na tindaki ya ili asombi aileka moko là c'est ndenge nini osombi ka moko te ba matisi yango akosinga comme na yebi déjà lokuta na moni pe comme déjà neti lomo e comme ko geninga na bi ça sert à rien na bunda ka so ba cigarette ngano sa la nzambe na yego ebisa e moni cigarette za cigarette nga suka na mille na o mela su cigarette te bon comme ba bina za ko ba bongo trop ba bia otika na yo les équipes cigarette asuka donc na melate jour moko 2 jours une semaine donc nazo kindi puis à partir de wana na mo sentir ce que le boko nzambe amen donc plus nazo se détacher na makambo wana nazo mona nzambe comme ko salela nga na mo travailler na nga petit et que na do bandeko bazaka nga serwa na ba Russie ba yebi bazé belé ba otanga ba comme ba États-Unis ba Canada ba par-ci par là de ba yebi histoire na obeta ba mona pena conversion na nga boye na changer pena na komi boye vraiment notre Dieu est capable de tout vraiment en tout cas des témoignages moko vraiment ma casse vraiment pendant la place nzamba lokotara mutu pe place nzamba akomisaka mutu vraiment donc yango kaninge papa beza to koloba biso bana nzambe ni toza boye so moni mutu na mokili ko critique kete po yo yebite ni yango azala lobby papa bless ye wana daki mutu alikaya dalaki mutu ya ba
ya lupipi. Donc lelo oyo tozana na kati ya plateau na biso ya Gospel Plus en tant qu'un serviteur de Dieu, chantre de l'Éternel. Mais papa blesse to lobi pe moi mingi, o lobi pe moi trop. Mais ba na Nzambe siko bazana besoin bazala béni na mungongo wana oyo ekoma koyembela Nzambe oyo etika makambo mokili. Ba na Nzambe bazana besoin bazala béni na ba composition na kitoko oyo ba inspiration Nzambe apesaka yo soko koki kosalela biso mwa eloko moko ya mokie po to continuer émission na biso Gospel Plus na kati ya fête des disciples télévision. On y va, à vous l'antenne. Alléluia. Nze mona wemba siko eza titre na ngozali dans l'univers de la présence de Dieu. Okay. Donc nze mona pourquoi yemba non. C'est une adoration. Dans le français. Nous sommes là, Seigneur, pour t'adorer. Nous sommes là, Seigneur, pour t'adorer. Nous sommes là pour t'adorer, Jésus. Nous sommes là, Seigneur, pour t'adorer. Nous voulons t'adorer, le roi des gloires. Nous sommes là, Seigneur, pour t'adorer. Ce ne sont pas nos voix qui t'adorent en ces moments. Nous sommes là, Seigneur, pour t'adorer. Et ce sont nos cœurs qui t'adorent, le Tout-Puissant. Nous sommes là, Seigneur, pour t'adorer. Voici Jésus, Jésus. Voici Jésus, Jésus. Voici Yahweh, Jésus. Nous sommes là pour te rendre gloire. Jésus, animé par le Saint-Esprit. Jésus, nous voulons respirer l'air de ta présence. Jésus, amène-nous dans la profondeur. Jésus, là où tu habites dans la profondeur. Jésus, tu résides dans la profondeur. Jésus, tu opères dans la profondeur. Jésus, tu guéris dans la profondeur. Jésus, tu bénis dans la profondeur. Jésus, tu nourris dans la profondeur. Jésus, la profondeur, c'est ta demeure. Jésus, la profondeur, c'est le lieu secret. Jésus, la profondeur, c'est le lieu très saint. Jésus, là où tu opères des choses sacrées. Jésus, là où tu révèles des choses cachées. Jésus, c'est toi la source de mon pouvoir. Jésus, c'est toi la source de toute autorité. Jésus, voilà pourquoi nous voulons monter. Nous voulons monter là où tu es. Nous voulons monter. Nous voulons monter. Papa, là où tu es. Là où tu es. Là où tu es. Nous voulons monter. Oh papa, là où tu es. Jésus, nous voulons monter. Nous voulons monter. Jésus, là où tu es. Plus haut, nous voulons monter. Jésus, là où tu es. Nous voici Jésus, Jésus. Voici Yahweh, Jésus. Nous voici Papa, Jésus. Voici Seigneur, tu attends de nous. Jésus, même si c'est insuffisant. Jésus, par rapport à tout ce que tu as fait pour nous. Jésus, cette chanson est insuffisante. Jésus, cette adoration est insuffisante. Jésus, nos acclamations est insuffisante. Jésus, Jésus, Jésus. Voilà pourquoi nous voulons monter. Nous voulons monter. Yahweh, là où tu es. Monter, monter. Nous voulons monter. Oh papa, là où tu es. Alléluia, alléluia. Merci beaucoup, Papa Blaise Binda. Oh là là, quelle adoration.
Je connais bien cet homme dédié, hein, c'est un adorateur. Hein. Quand il adore, tes 5 amis, Kotisaka vraiment, Nakati adoration, et puis il bénit beaucoup les enfants de Dieu. Amen. Papa Blaise Binda, Oyoko Banda, musique chrétienne, au Banda on a réussi. Après ça, on a réussi qu'on attend au Banda qui déjà, au Banda peut déjà au salle album, toi Banda qui a rebêté dans l'église. Ok, bah en fait, c'est rapide. Parce que comme en fait, c'est extraordinaire. Parce que donc on a ça là tout pour à l'époque, tu as chanter le belé à musique nabiso profane, parce que ça peut moi ensemble moi ensemble, le roi Kester basala wanzi la belé là, nagi toyo kango ba kofi banani tout ça. Mais nga nazo ko commencer moi ensemble, tu dis ah basala na ko sala ndenge ni mo nazo ka pe ba frère bazo bisa ba bon ba frère de ningonde banane, mais basala ni ya comprendre que ezala ki likama moli mo ensemble. Donc inspiration ya mzee mwanzambe eza ko commencer mwanzambe eza lelo ko mpisa ni moto sauter. Elle a commis siko na bonzambe ezaki très rapide. Donner auto bisao elle quand a éloigné na makambo soana. Donc na bandeko auto qui mon église ba ko témoigner. Donc na ko ba tous les dimanches. Na ri na nzembo sika na zo koma to ko na église tous les dimanches. Donc tout dans nzembo zo elanga lokola et puis banzembo so nzembo beti na yembi nzembo za bato ndi mabuti ngam na komia. Ezaki banzembo ezaki très inspiré. Et voilà, donc, on a bandi bon, on a évolué. Ça, l'album, premier album. Aux ans déjà, on a combien d'albums dans la carrière? On a qu'un des biens. On a qu'un des biens. Et au ça, que maman, on a bêté le solo, qui est chargé d'affaires, on a ambassadrice dans la Russie. Yem era abuyoka qui n'a pas eu ma église à CP là qui. Abi bon, abi nga local bosso ça là qui. A tout ngai soki na ba papier oza en règle kuna comme na yina ngote adopter ngai asali ngai a comme si na kati ambassade na wa neti diplomate comme ça na kati ya nini ya ambassade c'est un carte diplomatique na passeport diplomatique yende pe mutu en tout cas na ko lobati lelo soki lelo na kota ki pena ma musique makasi na mboka nzaki pona ye donc yende abima net productrice na yo productrice na nga azalaki encadrer ngai en fait apesa nga pena espace ba instrument tout ça même ata synthé na ye ko lengo pa na ye parce que asombela ba instrument tout enregistrement liboso na bano sala nga mona ndako ça na ba appareil on a enregistré na zuba cassette na nga tout ça à l'époque zali ba cassette audio après il y a pas de bossa côté dans studio. OK, quand na Russie na ça l'album mo zaki mondimi. Bon, na ba condition ba kuna et puis comme na zaki na mpe na ba na ebana na mpe ba musicien après na ça la deuxième album na rapper na Moscou là. OK. Bon, zaki na ba promotion tel pour zaki mingi ba to kuna ne ba oyo kango. Na ça l'album mondimi, ça banze mo na epte soko ebango. J'ai un Dieu qui me donne tout. Qui me donne les albums moana les albums na mi bala pe na obima na jusqu'au Suisse oyo ya Suisse Suisse voilà na ici na Kenya na Suisse et na comme na Suisse à partir de la Suisse et là ko sala sikoyo folie d'amour na folie d'amour nzembo sikoyo to na frère mes na kati OK amour de ma vie à l'époque na titre na 100 euro to koma wana papa Blaise Binda mais nanga kempena ye bato zonga mwa mukesima. Apparemment, il y a des difficultés vraiment dans la musique. Il y a des témoignages. Il y a des grâce vraiment. Ou bien tu as eu des difficultés. Difficulté, il y a toujours des difficultés. De la musique, il y a des l'équipe n'a pas. Donc, les bosseurs, parce que le moment là, elle moi mais comment la musique l'équipe n'a pas. Pour bien nous a passé, mais elle n'a pas dit ce qu'on comprend pas. Pas la musique ils a que parce que oye bien moté. Non, pas la musique ils ali pour na baye bayo, pour na œuvre na yo eganga. Pas si nanga wana. Ils a facilité pour mon amoto asali oyo ki lelo abandi ko yoka na mutu mususu ono beta histoire na ye. Akoye biso ke na banda biso kala, akoye biso na kendaka bona zonga bo ozokama. Ozomona lelo batebeli bazomona nga bazokansa biso na bandi ko yemba lobby baso bi peut-être ninga boy voilà moto a découvrir ngam souper lelo ba frère abana kala boy tu vois parce que il y avait des choses beaucoup donc eza beli déjà na kata musique yeba eza facilité okutana même ata na musique en Zambie okutana moto o azo pousser yo kende liboso donc eza très rare au monde on a talent on a don mais bazo bloquer on zela c'est comme ça. Mais nous, ils ont ma bêtise. Ils ont dit bien. Pourquoi? Parce que
moi dans Nzambe face à la histoire moi dans Nzambe alinga bongo si on te ozanga témoignage si on te yemoko Nzambe akomona na te Nzambe alinga toujours amona la makambo na biso moni eloko oya pasi ya monde place Nzambe alinga azala kakuta alinga azala te place azala nde wana donc na sepelaka kozala moyimba Nzambe parce que ça n'a pas problème ebele mais place wana Nzambe vandi et pour te dire Nzambe ça vandi na kati adoration c'est comme oyini place la nini abundisa biso wana bitumba eza ebele na ko expliquer moi comment peut-être Balasima parce que je sais que c'est la première fois mais c'est pas la dernière fois Papa Blaise to kubando zala na yo mingi vraiment pour la gloire de Dieu Papa Blaise Binda to komi sikoyo na collaboration na ona ba musicien mususu to moni o penza que sali que non batu baye le frère Blaise Binda et dans la collaboration oyo salina frère Aimé Kanou ya Nzembo Oboyembi amour de ma vie donc oto ebisanga Nzembo déjà yo betaki on a album na yo mais au betaki on a combo mususu sans yo mais à part Papa Aimé Kanou on a ba musicien mususu au travailler na ba collaboration oui bon côté neti koyemba na studio album to chante bosso wa ebani eza Papa Aimé mais côté neti ba église ba concert on a travaillé plus na bango nyonso oyo yebi ba chante na kati ya poto awa parce que comme na bina Kinshasa na travailler na salle musala donc yo bi mingi awa na poto donc ne na pe poto na zonga na kinte oh donc Kinshasa ko te donner na yebi ko maman ne le karaté ah oui ça fait combien de temps sali na poto na za ce qu'on a 25 ans OK maintenant na Kinshasa ça fait 25 ans déjà donc na dia poto kala donc en fait na ko baka évolution makambo Nzambe na tika le monde na moté na kine ah oui pour nga na bimanga na Kinshasa à l'époque et mon papa moi bandisika de ba passer tout à combo wana na tika le ba moté na Kinshasa ah oui donc c'est une grâce papa mso bazala ke soko ke poto bosani makambo Nzambe soko ke poto communion soki ndeni me yo ye poto makambo Nzambe e ko zwelo nde awa na poto et avantage na nga wana ah oui peut-être pe soki na bandaki makambo Nzambe na Kinshasa na poto na tika ah ouais donc Nzambe alingaki donc nga nazwa grâce moko na komisa la Nzambe donc makambo tout oyo muto ko sala na vie nga na sala en avant donc nga déjà na ba âge ba 12 ans na okende ya bar ah na biso vérité de 12 ans na kinadia bar na tambola na mikolo nga ba mina nga baza ba omona ba yebi na ko tambola na mikolo na yipenza na bandama mukie vie ya libanda bo mwana trop donc na ti na sakani penza donc tout mona donc na bomoni motema na bomwana mais na bomwana na ngaso ndo betelo makambo na sala eligi na mikolo ebele en tout cas vraiment Papa Blaise oui comme je disais au travailler na ba musicien mususu awa pe na poto mais to moni mingi Nzembo o esali ke Papa Blaise batu ba découvrir yo eza featuring o bosali na frère Aimé Kanou betana no lisolo featuring ngo e bandaki lolenge ka beaucoup tana Papa Aimé Kanou pe bokoma na amour de ma vie. Voilà, donc histoire on a eza bon Nzambe nekitolobaka Nzambe abongisaka makambo na tango na ye. Bon nga opesaka conseil ya na moto mo zotalanga awa oza moyembi oza na ministère oza musana na Nzambe et que ozomona que makambo zo kena no kotatone persévérer kaka. Donc ngaloba oza fruit ya persévérance. Pourquoi? Parce que elle nazomona bandeko bazo travailler baze mona peso yo kananga koma banzembo emona bamba na okupe kumtuna ba question peut-être za ngaka bakotaka voilà soit basimba ka soit ba sala eloko moko boye spécial ko ngana sala la te mais comment ça se fait na koma banzembo bien ba tu peux pas sepela nango parce que nga musique eza plus nzembo ki koyemba na penza chanteur penza tino chant et na ngaka pour na Nzambe mais normalement le rôle na mingi ba texte ko komela Nzambe banzembo komela banzembo koma banzembo yango vinanga ce que ko sala que na betaki prière na ngala binzambe Bible zoloba l'élévation ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident parce que mututu ezalaki po ba mona ele ba fa kita Kinshasa ozomona ki Kinshasa ki sala promotion ndiki bazoloba biso biso surtout on a dit mais c'est que nzambango atomola na Kinshasa ngala za na poto na ba nzambe ngala okende Kinshasa te pona ba yebanga mais ce qui yo réellement muto benganga kaka ninga za awa na mona ki muto benganga Bani na frère Aimé a obéi nganga yimoko
frère aimé ayeba ki ndenge nini avant d'être aboyé Saint Esprit c'est que benga frère Blaise Bindato ayeba ki à travers mutu nde a benga ki frère aimé a benga nga parce que ayoka nze momo na komela moto ngoma na zolo bana maki nze mo pa sera na mo na Suisse na PCB mbote c'est na Jessica Ruth donc yene mutu na komela nzembo l'époque il y a une très jeune fille mais c'est pas là na talent na yaza to ngi trop na groupe na sala na Suisse na mona ki azaki quand même moi ko landanga mingi nde na ko komela nzembo wana na komi nzembo pe ekileka nango il fait aimer que na la Suisse ko beta concert ayo ko yoka nzembo wana na Suisse pas ya ser wana na moni yo na papa même bolingi Suisse fort bon ils ne pas bien nga siko na banda na Suisse na siko na longue Moscou mboka na bosa Suisse avant la France donc voilà donc wana peut-être ko beta wana ba kamususu comme na zone la question na yo oui à partir de ya yo ki nzembo wana nde atuni ser wana so nzembo na ye c'est habitant nzembo ya français comme frère Emmanuel mi banzembo français et adoration a bien français l'offrande de mon cœur aji nzembo to comment frère na mo za na Paris comme na ye frère Blaise pesa na numéro na CP na nzembo makasi OK déjà ni ngwana après abenginga avant que tu abenga de ser na benga nga bisinga te frère meka na obenga na dimina ngati abi ba baga ni ngwana bo isa nonga peut-être pour ACP ça yo kaka na mo pesa benga peko frère ndenge za bo na frère emeka na bengi pona frère emeka na o ni nyota na posa o sala banzembo pona o proposer nga banzembo pona album na nga oizoya OK bien bon abi nous avons proposé pour nous autres un répertoire de frère aimé. Ils ont tellement belé que nabi mais banze mon ayo kutu biso te to adora kala dans l'église. Ndio bisanga bon ningi zawana lukaka nzembo oyo ko toucher âme. Bon nzembo kutu oyo ezaki na parmi banze mon a proposé été. Et au sala ki ala Kepe Kishasa e ko zonga bisanga na zana poto siko salama ba une année bo. Et la zonga benginga ne to kutane siko en face boye. Ando bisanga tana monaki nzembo mo bo chaki na statue. Dans un studio. Donc on a ce que l'amour de ma vie. OK. Bon, à partir de moi na otinde la ngo ayo kiango pe era yo kiango ayo bisinga yi to kuta na studio. Na sama pa Junior Kadia. OK. Na ba pambola Junior Kadia. Donc to kepa na ye à partir de Junior to komi wana allez. Yé déjà elle organise déjà à maîtriser les nzembo. Et donc les gars na ndiko sama. On a à côté na Camille Bandoyi mababa. Ngasko na mutu na bika wa nzembo yemoko. Après yemoko ayo basu mon frère Blaise nzembo foto ma biso mbale. OK. Moni soni ngezali ami frère nzembo na bito ma biso mbale. Pour ngala s'attendait que peut-être soit wa mango comme un groupe na e. Peut-être à proposer à groupe na e ou soit à ba chanter belé au ba yebana déjà. Yamo zo mona na pambola ke mingi. De fois à musa na nzambe pour penser na likanisi basé belete. Na yebi a chanter na biso. Muta penser ndengwana que déjà pour na bango voilà mi basala ngote yango changer na titre nzembo po yo sala kango sans yo ya a commission amour de ma vie pourquoi parce que parti wana tu es l'amour de ma vie mta tchakango OK na soki version nanga ezala gâté parce que tozo nzembo wana era bandiko ando yembango na en tout cas aza grand chanteur et puis grand musicien donc arranger musique oui ka musique ndenge beta donc ngala sala ngo pe bien na junior mais a pesa ngo valeur au sentir aye bande toucher ngo bité te longola bo sala boy de moni ebima version wana après abandi ko yemba bité moni nzembo oyo et yoka alu bien et bando yema ba fête ya mariage déjà prophétie donc comme azolo ba penza nzembo ono yema na fête ya mariage donc photo tia amour de ma vie. OK. Non habité to picha mo bonne année parce que mon nga linga banzembo nanga comme na plus parler nga ba mais yo moko papa Blaise pardon na kata yo chaka ngo sa yo nga na ngisi kona yeba pourquoi vous changez titre ya nzembo pourquoi vous changez titre quand on azolo bat donc isa révélation nzambe pourquoi yo zala non ezala révélation nzambe tu sais mais comme si sont balé faut comprendre elle nga na sala kiango izala kinga mais mutu aye siko bozo collaborer na ye eza lokola bo s'associer na mutu mon entreprise yo za entreprise na yo bo sali association bino balé bo sali collaboration siko idée za so ya yo mon côté et comme ya batumi balé donc mutu na pa ko episode moninga na moni eloko oyo e ko simba te na kombo chaki liboso to cha na kombo oyo eza ndinga wana donc ye era ye étant que visionnaire aza pe mutu za expérience photo ndimango asali ya musalo batamulai aza banzembo oyo marka era tali nzembo abi nzembo za bien eza na puissance eza pe na maluba bien en tout cas azaki épaté na ba parole parce que ba tout cas non aloba mo ya côté na cabine na bi non oza spécial côté texte
mais abisinga qui est parti on a fait kota amour de ma vie elle a tiango ngaku na yibisa ke tenga la lingeza la bonne année pourquoi parce que ils ont fête bonne année ouais ils a fait union so quoi mais il faut écouter amour de ma vie parce que ba marié bandako bima na banzembo oyo alobakango et puis salami les autres monde c'est comme on dit on va fêter mariage donc partout on va fêter mariage oui là rien à commenter hein ba fête union c'est vraiment ceux qui disaient moi ne betité ba marié mususu ko bazo kota nango basa nango ba rentrer donc et dans un moment où ils ont bénir ba nzambe en tout cas amour de ma vie to yo kango ne vous dérangez pas ne bi ke bozo zila ba yo kakandenge ni ba la kasa yo surtout ba marié mais papa Blaise yo komara mingi menaza besoin to kapenzi mbono moko oyo koma écrit par papa Blaise Binda Valère Nangai donc Valère Nangai naza besoin to yo kango après to kinamso ko chiter na amour de ma vie au bossal featuring na papa aimé Kanu j'espère que nous allons songi prochainement puis papa tous a besoin na kata plateau na biso ya gospel please papa aimé Kanu en tout cas tous a besoin na après pour te développer car na cadre ya musala nzambe tozo yo ka Valère Nangai ya frère Blaise Binda nzembo naza ko dédier yango na maman na biso Karine Stella motema ya papa Patrick Enzofo ye alinga mingi papa Blaise depuis za molandi monene ya gospel plus depuis Kinshasa abanda ko landa biso siko toye pe na Paris azo continuer kaka nzembo oyo esepelisa ye esepelisa pe Didiane Ileko grande sœur moko bien merci vraiment ya Didiane Ileko pour na ba partage au bosala ki pe na yebi ke bozo continuer toujours que ça la ba partage ya gospel plus il faut ekende mokili mobimba papa Blaise Valère Nangai et bénir ba na nzambe o bazali kolanda biso na pourquoi lelo Valeur nanga mokonzi oyebi valeur nanga yayo yebi valeur nanga yeso yebi valeur nanga oh valeur nanga ya valeur nanga mokonzi oyebi valeur nanga yayo yebi valeur nanga yeso yebi valeur nanga atabazo boyanga ya valeur nanga mokonzi oyebi valeur nanga yayo yebi valeur nanga yeso yebi valeur nanga babwaki ngaye lokola mokokoli na fulwe obayebi valeur na ngai te yango wana bazobwakanga babosani ete mokokoli nde botaka nzete oyo ayebi valeur nango akolona yango mpe kobotele biloko ebele epai na yo moto pamba azalaka te moto azanga ntina azalaka te bato baso baza na motuya na miso na yo yondo yebi valeur nanga mokonzi oyebi valeur nanga yayo yebi valeur nanga yeso yebi valeur nanga ata bazobwakanga ya valeur nanga mokonzi oyebi valeur nanga yayo yebi valeur nanga yeso yebi valeur nanga diama soki esangani na zelo moto ayebi te akobwaka yango kasi oyo ayebi valeur nango akolokota yango na bokebi nyonso wolo soki esangani na gravier moto ayebi te akobwaka yango kasi oyo ayebi valeur nango akokamata yango akotekango bisika ebele onga nasekaka mingi na bato bazobwaka ngaye po bayebi valeur na ngai te mokolo ezali se bango bakoregrete me yondo yebi valeur na ngai mokonzi oyebi
valeur nanga. Yayo yebi valeur nanga. Yesu yebi valeur nanga. Atabaza sundanga ya valeur nanga. Mokonzi yebi valeur nanga. Yayo yebi valeur nanga. Yesu Vraiment, Yesu nda yebi valeur na biso, hein? Yesu nda yebi valeur na biso, Yesu nda yebi valeur na yo, maman honorable, lumière, kupa kwa nzambi, kuna na limoge, longona bana, Yesu nda yebi valeur na yo, servante, la joie miracle, notre concert, El Kinshasa, Gospel Plus, Yesu nda yebi valeur na biso, papa bless binda, nzembo wane yela kona circonstance, nous pouvons vraiment c'est trop fort valeur na biso nzambenda yebi yango batamokeli bayebi valeur ya mutu te okoza na mutu lelo oyebi valeur nete mais soka zate lobi okomo mona ke na zalaki importance na vie na yo nzembo wana yele ko na ba circonstance nini po okoma po yo les paroliers du moment. Ouais, en fait moni eza babiloko to vivaka na mokili donc eza bakambo oyo eza to mona kango bon maka mususu to mona ngombe to yemba kango te ozomona donc na vie nyonso mutu nyonso aza na quelque part ba négliger na likambo boye et so tali na bible omona histoire nyonso bana nzambe ko banda na Abraham toketi toke na ba disciple ozomona eloko wana ezalaki na ba famille na biso na ba couple na ba église surtout lelo ozomona bayebi na bazomona bazoyi bate ko détecter ozomona en fait eza domo ko nzamba pesaka ya ko détecter diamant ozomona po diamant so ba tchanga wa faut expert pour ebango ozomona muto ayebi yango te na to ba diamant so esanga na zelo muto ayebi te akoboka nango mais muto ayebi valeur nango siko to ba diamant mais ba négliger biso parfois elle ozala soutenir ba komo ba et puis comme mokilelo ba ogé ba koma mingi ayebi na yeke azangelo komo mutu ya mais achaka mutu makasi mais quelque part na souci so avant na pointa bita na kati ya place moko ba komo kansa bia na répéter que lo moko et on a kansa que lo ko na do valeur na ngai eza ba biloko biso to viva donc quelque part au salama ka moko boye ba reconnaître ngoti zomona est-ce que côté moko boye lelo to kana makambo to so la lelo ya nzembo ya amour de ma vie lelo batebele bazalaka nanga mais bayebaka importance nanga te mais ngomoko pe bayebisanga pe papa to pendant longtemps mais to yeba kité que oza na ba biloko boye na kati na yo donc pona ko loba ke il faut analyser le ba frère aimer quand on nga monanga nzamba pambola ebisika zali avandi habiter mutona fona lukai eza rare komona moyembi ya Kishasa akoluka moyembi ya poto biso nde tokenda na Kishasa donc c'est que ngoloba ke faut ka nzambe azana nayo faut za na mutu moko oza na révélation le to pesa conseil surtout na basala nzambe na biso ya lelo boza na révélation ko détecter donc la nini to mona na bible nzamba za ko détecter elle bazo rejeter David ya azomona David na kata zamba le yango ba valeur elle bazo boka Jephté nzambe akeko lokulu kaka yene mto mona potombola abunda bituma pona mboka donc biloko on a basala na nzambe tout le monde a ba parents té total plutôt ba valeur za na kati. OK. Voilà. Papa Blaise Binot na moni pe featuring moko bo travailler avec na frère Ike. Papa Ike ba. Oui, na moni pe yepe bo sali nzembo. Papa mbola mingi, papa moko humble ko sakana te. Donc bisika zali na ba bakse moni na komona mutu na musika. Nga zomona papa Ike na musika, na ndingi na moni la ye na pembeni. Na mona ba tumbali différent. Ah oui. Bon, on habite que nous avons mutu mabe, mais on a ba façon na ye ba nzuzu na ye wana. Na ba mutu on dirait ba tout moko ako gangelo facilement, nanika lobaka, zomona. Na mo ba agressivité na ye, mais azana douceur. Papa wana ye aye pe kaka pona amour de ma vie. OK. Aye ba ngai banda kala. Mais elle a yoki nzembo atuni pe kaka o nzembo na za papa wana mutu akomango binon la mutu fona lukaye. De ako lukanga tokutana na ye abisinga papa photo salaka eloko nga na yo pour mes ates nde aiki ye pas na besoin normalement na soutenir par rapport à ba texte na banzembo na ye mais iko sala ki nzembo to yema ne monument zaki nzembo fallait ya yembango ye moko ye pe ezaka pareil et d'après nzembo écrit par frère Blaise Binot. Dans mon akoma nzembo monument de bandelti sukanga na komango donc après abisinga ki na posta to travailler et to ça nzembo monument to collaborer na ye et na ko découvrir bon mutali boso benga parole zaye. Ah oui. Donc comme wana yem ta pesa ngango parce que être sali nzembo
ayoki nzambe tete te oza parolier akomi koyebisanga tete yo oza kaka parolier après etikali mpe bandeko yango obengaka moko aparolier mpe tika mokende parolier yo moko ndimi kombo yango bon parolier eza mosala oyo nzambe apesanga mpo na ndima yango parce que nakomaka banzembo donc voilà donc omoni babiloko mosusu eza tomona yango mingi na mokili mais nzoka nde parole eza na nzambe eza na yesu donc parolier eza nango eloko moko extraordinaire eza kaka nde mutu oyo aza na liloba azosala liloba na ekoma bato mosusu banda koexploite yango ozomona neti so ozoke na bible oyo bakoma bible aza mpe kaka parolier parce que banzembo toyembaka tozwaka yango na kati ya parolier eza mutu nyonso oyo akomaka nzembo aza parolier mutu nyonso oyo ateyaka aza parolier parce que parolier euti na parole mais biso sikoyo tolaka mpona nini baparolier bakomi na mama nzambe non parolier euti na parole eza kutu clair. Donc parolier et ça mutu. Non parce que biso ba chrétien toujours même que c'est Jésus Christ qui nous inspire. Tu vois comment est-ce que ba chrétien peut-être inspiration ils les sous-souté tout le monde nango l'autre fois tout d'ailleurs papa René tout le monde na mingi ka ba cover inspiration ils sous ramaté. Ya on moni siko ba commencer le secours il y a ba parolier pe chrétien pe bien ba comme botama. De le bikuna boko mo senga pe mbongo avant na komelon nzembo pe sanga mbongo. To botamité. Iloko oyo photo betela ngo c'était peut-être nzambe so sali ka to sala ba émission oyo tondolobela biloko mususu oyo eko aider peut-être ba peuple de Dieu. Moni ba parole bazaki na monde ya bandakala. Pour mezali isa orgueil na biso bana na nzambe. En fait bana na nzambe bazangi humilité. Humilité zangi ezanini. Ngai na biso loko moko awa ya mutuya ngai koyemba na yekoli yango pona kokoma. Pourquoi na komi koyemba? Na banzembo mais mutu mo azali ko singa banzembo azoyoka en fait azomona ngo netso eko zanzembo pana oneta mikiti akiti azomona sens da lobela donc baza ebele azoyeba neke ndenge za nambo ayibina ko komanzembo te mais ninga akomanzembo ateza na ngona na eloko na kati ta vide mais azomona asona ke kote na ya ndemo neti ngai ba mona ngani na danzete zokande mutu na mutu nzamba pesa ye likabona ye yoza likaba koyemba naza likaba kokoma donc ngai na lobaka ngo clairement ceux qui voient dans les lieux comme bénir batu ils ont parce qu'ils ont mon qui est mutoyo azo sala manjungu donc peut-être parce que yemba katembe papa emeka nous pas kutana ki na oto ngo bomba ka nzembo no no komaki mais tant yemba kiango de papa emeka na yoki alukio déjà papa aimé nazo pambole pourquoi parce que na niveau na ye ninga zawana akwa misupe ko ngala ibanangate ya solo un grand chanteur. Oui. Si elle a indimi ko imananga déjà, pour nga na mona ngo déjà isa extraordinaire. Parce que après pour le baké bon, nazanga ba. Après pour le baké non na nzembo na futi. Mais quand même a futa quand même a besoin moi quelque chose. Apambola makasi. Apambola. Ti le lo apambola. Wale zanga ti. Apambola nga za ko futa ti. Mais caché ko tuti nga na singa caché. To benango nini papa. Yemo nga na témoin na singa caché te. Te mais to benango nini. Te moni et bien tu yo tekeli papa emeka nzembo. Ngana tekeli ete. Yango moni sikoli kambozo mona. Ngana tekeli nzembo te. Nzembo za nzembo ya nzambe. Nzembo nzambe bateka yango te. Eloko nyonso ya nzambe to pesaka. Yango zo mona lelo na pesa exemple pour mokie. Eloko mona zo mentionner na betela ngo c'était lelo ba biloko moso ba comprendre te. Lelo tu as un problème na ba internet na ba vidéo totalaka. Eloko nzambe za ofele poni bomote kango, tu vois, parce que ba comprendre raté Bible zoloba après ça qui est gratuit. En fait, parole les expliquer biso que le loba qui est gratuit, biso peto se pesa gratuitement. Gratuitement o Bible zoloba na. Et ça pourquoi? Yebsanga yo ko teka parole nzambe na combien? So bien teka le loba nzambe. Pour amen na pamba. Et ko biksa tout donc ba milliers la bato. Amen kaka. Tout le monde ba to bikaka amen. Mutakoyi na se délivrance. Vous yebsanga so amen on a hôtel on a diero. Oh bazoteka banzembo nzambe, est-ce que nzembo nzambe kote. En fait, toteka ka eloko nzambe te. Eloko nzambe en fait ba soutenir kande eloko nzambe. Ozomona. So bâti œuvre. So bâti par exemple, c'est déjà 10 euros. Et nous bateka banzembo nyoso wana. Yobi maluba boni bimi na kate. Yobi combien de bato kobika na banzembo wana. De yusko so bat eza juste bachaka prix wana pour na soutien. Biso toteka tende bato tchaka eloko pour na ba soutenir biso. Ngo ba œuvre wana na pesa ki papa emete na tekila ki ete ezalaki nzembo na falaki eleka na nzela na ye
po pambola mukili mobimba. Amen. Merci beaucoup Papa Blaise. Tout le monde qui est déjà na souka, il y a mission na biso gospel please, il y a moko na lelo. Mais nanga na yeba moi question moko souka. Papa Blaise binda inspiration na yo wapi source ya inspiration na yo. E utaka wapi? E utaka na ndoto, e utaka na nature, e utaka na parole de Dieu. Source il y a inspiration Papa Blaise binda. Oui, ça là que non. Papa Blaise penza le bagomo benge parolier. Donc nous avons gagné ba source il y a inspiration non et utaka wapi. Bon, déjà dès na otoloba déjà eza présence en Zambie. Le liboso psychosali atmosphère wana et comme na otoloba déjà parolier ou na parole. Donc source na nga eza parole en Zambie. Parce que on a imbaka eza lilo banzambe. Bon, ce qui ozo tout na façon que ndenge ni banzembo yela nga peut-être parce que muta na ndenge ni nzembo ko yela mais wana nga na répondre yo ngai nzembo c'est rare na lota nzembo. OK. Pour na yo ka ba témoignage au tebeleza nzembo na lota ki yango tout ça. Nga c'est rare na lota nzembo. So na loti nzembo. C'est rare na loti nzembo na bimisa ngo. Nzembo tout na fait zamba zo mona likolo azomona nga nzembo tu onga na lota na ndoto ebunga kobunga te na mona ngo mabe. Ah bon? Il est là en fait so na nzembo wana nazo sipela na ndoto mais so kana bando komango nazo siko papier na komana imbango et comme mabe en fait nazo comment sous saveur on est assouté. Donc nzembo et ya kapinza prière le quoi liboso en tout cas ba nzembo belé. Et la copanda la prière. La bonne la so nazo bonne la penza donc dans un coup le comment plus rapide comment automatique ce qu'on a banni la prière automatique donc na comment ko boya biso boya c'est parce que et comment il y a dika o le bamu bani bano peso banzi mélodie comment il y a voilà donc bref ils amènent la prière. Merci beaucoup Papa Blaise Binda, merci vraiment nandingo répondra qui quand même l'invitation à biso il y a mon colonel l'autre comment qu'il na souka mais Papa Blaise Binda ceux qui bazo luka peut-être bazo Papa Blaise Binda à pambola peuple de Dieu dans ba église quand même vous beta pe na ba église nga vi na ba église ah ouais déjà nga na to ebani rapito attends la minute la zala kola mutu musupa na surtout kota la kati ya amitié nga na yo ba relation nga na yo eza église okutaka na église voilà donc ngai bandeko bazotala ngai bayebi nga do depuis nga na depuis nga na ndako bana bongola mutemba bana na Russie ti lelo ka église donc vi nanga eza na bengla beta na église et belé donc ka ba congolais ti ba ivoirien ba camerounais ba antillais donc baza wana belé peut-être balasima so ba sungi to ça pa émission sur en français va pambolama ou so to ça ba titre na c'est pour ba pambola pour belé ba otala nga ba ah papa te comprendre ba molobiti voilà pour na yebani mingi ba koto wana pe trop na donc oui Papa Blaise mais ba na nzambe pe mususu ba kozala na besoin au bénir bango ba kota Papa Blaise na numéro nini Papa Blaise aza disponible ya kobeta na ba église Papa Blaise Binda za ko préparer album Papa Blaise ko peut un peu programme na yo na mokose donc pour na déjà contact na ngai bon na la page à Facebook on a utilisé mingi betika Blaise Binda Facebook na ngai to na YouTube na za na Blaise Binda officiel sur beti bona eza salami kala mingi te na 2000 je crois 2 ans ngo déjà na YouTube et na za na TikTok. Bon, Instagram, naza makasi na ngote. Na goloba vraiment na kota na ngona rami kuna te mais soki na Facebook, YouTube tout ça au mona ngai. Na ça la paye fort na kota pe moni za biloko mo o faut la paye na moi makasi na ngo ko expert. Naza makasi na Instagram na mingi te. Mais après pour na numéro na nga eza 06 51 24 91 87 06 51 24 91 87 pour na bande connaître so ba na besoin contacter nga ba ba d'appel banda mboka ba banda mboka ka ni na 0033 33 après 6 51 24 91 87 donc on a numéro na ngai et na betara partout na voyage rapé donc là tout na moni boza mingi na papa Emekano voilà comme on travailler vraiment donc on travailler Mikolo vraiment collaboration papa Emekano oui bon tout travailler en collaboration penzate na golo bango parce que et le réseau ça les années mingi parce que nzembo eza demandé OK nzembo to betina yango beza presque Mikolo en actualité
par rapport à banzembo na ye donc il y a sika eza album na sika album pour nzembo bimi na album na ye comme on a vraiment là tapena zoto o comme banzembo oyo et ko bénir vraiment bana na nzambe na yebi penga na nzambe moko na banzembo na tana moko na banzembo kuna déjà to sala moko na mingi te et ko pambola pe bana na nzambe nyonso oyo bazako landa biso Papa Blaise Binda to comme na suka ya émission na biso Gospel Plus ya moko na lelo Papa Blaise Binda liloba ya suka pona lelo oyo ko yipesa na bana nzambe nyonso oyo balandi biso ba oyo ba sepeli na banzembo ya Papa Blaise Binda ba oyo balandaka Papa Blaise Binda et puis na bana nzambe nyonso surtout ba oyo ba perdaki espoir ba oyo bazana espoir lisusu te makambo nyonso ya bango ekomeli bango ngai Papa Blaise Binda ko pesa bango espoir nini yango na poka na lelo et puis na mutu moko oyo andimeli na Yesu Kristo te au monisha na biso za fête des disciples to comme ça ba disciples ya nkolo na batu o bandimeli na Yesu Kristo te ko sala na bango appel nini liloba eza na mboka na Papa Blaise liloba suka yango yo kaka eza tout d'abord na sing bino le merci bino bolandi émission bana evanti suka bo pesi temps na bino mais na ko bisa yo ndeko zo tala ngai oyo oyambina no Yesu te na ko yebisa loko moko soki olandi penza émission obande bandeli nango okoyeba ke place nga na wuti donc nazalaki penza peut-être koleka oyo zo sala mais soki omoni bato lokola biso boye tondimela nzambe ozomona na pesa la témoignage nanga bato bele bandimaka te ke na fimaka na mela badiamba grand noir soki ya noir ya bakasi mais de la mo servir nzambe donc pour na koyebisa ke vie oyo nyonso komene na mokili oyo et comme mayo place moko malamu te suka nango okosuka kama mabe mais muta pesa ka kimia ozo luka wana ezaka Yesu banda na yambaye taling nazali kimia libela na koma ko refléter image ya esengo pa mutu nyonso donc problème na yo oza nango difficulté oza nango ezaka na mutu moko okokisa mokumba meza Yesu okotambulaka na mokili eza na famille na yo eza na ba kopozo sala mutu moko tako biso yaka na mikumba na yo na opeso kimia aza na ete bango so wana problème na bango pesa ngo pa Yesu o pesa nga raison donc yango kalika mona ko ebisa yo na zana ebelete. Merci beaucoup Papa Blaise Binda ba certaines choses ate na bana nzambe o balandi biso na mukuse kaka mbote déjà na libota na ngai mama na bana na ngai et puis bandeko baota na ngai na yebi ki boza liste donc mbala sima loba na boza liste parce que na bona tanga moko après ba misusu bazanga donc kola pambola bino mbala sima nde bokoka bakombo na bino. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup le frère Blaise Binda, c'est un frère que j'aime beaucoup, c'est un frère que j'aime beaucoup. Quand vous m'avez dit bossana boss abonné la chaîne na biso oyo faites des disciples TV bokota na YouTube bolanda yango beaucoup bolanda ba émission za kuna na 4 pour za discuter parce que yango nde muto aussi makambo mikolo na paria po na poto to moni lokola neti makambo nzambe ezoyoka na sumingi te surtout côté na YouTube ka ba actualité ya mokili siko ya nzambe eza awa oza na posa ya kobondela oza na posa pe o passer message na yo oza pasteur ozali moyembi ozali mutu oyo oza na posa o pesa témoignage na yo contacter Faites des disciples TV. Merci beaucoup, Papa Blaise Binda. Oh là là, nous sommes bénis vraiment ce soir. Papa Blaise Binda na plateau na biso. Merci na ba nzambe nyonso o bolandi biso partout dans le monde. Bino ba o bolingaka Gospel Plus, bino ba o bolingaka radio, télévision, Faites des disciples. Toza wana pona que nous travaillons toujours en collaboration na Image Prod TV, au s'abonner na Fête des disciples télévision radio, au Kimi Pemba Nkuna na Image Prod TV, au s'abonner pekuna parce que nous travaillons en collaboration. Sur mon plateau qui toko boebo pe ça merci na papa Fire Basket, studio FB et d'autres salam sada kitoko nasima ya caméra na mutasimba ki régie na biso ya poko na lelo papa na biso to pe frère na biso Jean Simena le monde que musala kitoko azana au full et au moulin et ceux qui bo sepel une émission on bo pe sa merci na visionnaire il y a émission kitoko oyo Gospel Plus c'est notre papa Bob James
Yenda Zali vraiment visionnaire. Il y a émission Oyezo Pambola Bana Nanzambe, Papa Bob Chams, Topesio Bambote, Esika Ozwami, Elongona Libota Mobimba Mama, Elongona Bana, Topesi Bino Bambote, Esika Bozwami. Un grand merci aussi à notre papa Gelor Nzila, Balobi ke Kalamingite Yepe tourné Koko Makoleka Awa, Soki Bozoyo Kaka moi musique Ezo Beta Kuna Busa Tozobina, Opesa merci na papa Gelor Nzila, Balobi ke Musala Kitoko Nzambe ya Pambola, Yepaza Moyembi Nankolo, Kalamingite tourné pe kozala na plateau, a kozala ya biso, toko tuna yeba question oyo a ko répondre. Opesi merci lisusu na papa Francis Bagazali. Père double, papa Francis Basala, monsieur Kabozali Longona Bana Nyonso, monsieur Bozali Kolanda Biso. En tout cas, 4 mois, je vous dis un grand merci. Todo Silisana, amour de ma vie. Mais n'oubliez pas de vous abonner. Bon, que nous visiter site Nabiso, www.fêtedesdisciples. Donc, www.fêtedesdisciplesinfo.com. Bon, que nous visiter Kuna. Beaucoup de émissions, beaucoup de prières, beaucoup de prédications. En tout cas, beaucoup de jamais de signes à fête des disciples. Télévision, radio, Brozala, jamais déçu. Vous serez vraiment béni. Car papa Blaise Binda, Aotiko Ebisabino, Tozawana, Ponakosali l'ensemble. Biso, ici nous faisons la promotion de Jésus-Christ. Ici c'est Jésus-Christ qui règne. Papa Blaise Binda, amour de ma vie. J'espère que c'est ici, papa Willy Kabouya. Bayo Kakandenge Nini Baeva, Sayo. Bana fait pas comme notre maman Clara Mouzadi, la représentante de l'église, fait pas ici en France. Merci beaucoup. Papa Guélor, on dit là, on peut déjà ici, c'est la fin vraiment. Guélor. L'ultima, papa Guélor l'ultima, il n'y a pas de la technique na biso na kati ya studio FB. En tout cas, tu as des Guélor, tu as Guélor Zila, oh ya do bete la biso lindanda, tu as na Guélor l'ultima. Donc tu as des Guélor. En tout cas, papa Guélor Zila, on va 4 mois, je vous dis au revoir. À la prochaine, n'a invité Moussousou Yassika. Bye bye, papa Blaise. Alléluia. Ola Pambola Bino. Alléluia. Minatama Bampaka. Basi la posa ya mokili. Tika na posa moko. Kuma melankolo. Yesu balingi tokokana na yo. Ene tokokana kwa bilongi yo na bayekoni. Yango shida mateka yo ambrasaka yo. Tokozalaka konfondi kasi ya bayekoni. Ayimitaka yo mobimba engena lingi tokokana ngai na yo te. Jésus l'amour de ma vie. Nabengaka yo mbunga ya peti yanokasa nsima esepelisaka motema. Bonane bapetaka mbala moko na mbula kasi banda yokota na bina ngai Yesu yokoma bonane na ngai ya tous les jours. Ata problème opesa kanga esengo oyanga na yo libala ekosila te tokabwana te nalangwe oyanga na yo alliance ekosila te yaya soki apembese bopaka wana yo seliwa. Tu es l'amour de ma vie. Bolingo na yo eleki makasi ekotina makila epesi pita libela bato bazo comprendre te bamboli kwelinga soka moto alamwe bayokanaka se na moto ya kwiti naza na pita molimo na yo Yesu moto akokomprendre se oyaza na yo Jésus l'amour de ma vie. Nalamwe yo nabengaka yo mbunda ya peti yanosasa nsima esepelisaka motema. Bonane bapetaka mbala moko na mbula kasi banda yokota na binanga Yesu okoma bonane na ngai ya tous les jours. Ata problème opesaka nga esengo oyanga na yo libala ekosila te tokabwana te nalangwe oyanga na yo alliance ekosila te yaya soki apembe se mombaka nana yo seliwa. Oh, tu es l'amour
Obayokana ndenge nini bazovivre Sayo ndenge nini bazambolaka Sayo ndenge nini balinganaka Sayo ndenge nini babalanaka Sayo esenga boye bango mpe bayokaka Jamais boye bango mpe bayokaka Jamais boye bango mpe bazuwaka Jamais boye bango mpe bamonaka Jamais ndenge nini bazovivre Sayo ndenge nini babimaka Sayo ndenge nini bayembaka Sayo ndenge nini bateyaka Sayo boye bango mpe bamonaka Jamais mokona kutu mpe balalaka Jamais photostabilité ezalaka Jamais tere bonheur mpe bazuwa Jamais ndenge nini bazobibe Sayo ndenge nini babimaka Sayo ndenge nini baguvernaka Sayo ndenge nini basalaka Sayo bisenga boye bango mpe bayokaka Jamais boye bango mpe bayokaka Jamais kitoko boye bango mpe basalaka Jamais makambo elengi boye bango mpe bamonaka Jamais kitoko boye bango mpe basalaka Jamais bokambolaka À la prochaine numéro, que Dieu vous bénisse. Yaya Didiane Ileko, que Dieu te bénisse. Yaya, continue à partager l'émission. Bye bye.